Naza moto oyo chroniqueur ya liboso abanda délire, abanda mafinga. Yo oyebi yango te. Ozaka yo. Oh. Oloba ye moto abanda délire. Yaya, nga nakozwa grâce par rapport à mon travail, nakozwa grâce te par rapport ya opportunité. Tu vois, aujourd'hui, c'est que moi je dis, bato batika koloba oyo ya mpona Ferre. Non, au moins que Ken Pia naza mokolo chaîne. Zela nano, nyonso komi so ozobomba makambo. Zela nano, yo ye na chaîne ya bato bayebi so kotambola ya chaîne ezalaka boye. Soki yo mosala makambo mosusu contrairement eloko bavire yo, parce que na chaîne ya Ken Mpela, koma oyo kociter kombo ya Ferre na chaîne? D'abord ngai nde naya na kati ya filme na filme ya Géri, toloba vérité, bayebisa ye ngaki nazala une église au milieu du village, nazala, oui, nazala nakotaka partout so national. Omona nde naya, bafungolanga champagne, balatisanga zambala. Peut-être naomona nde baretombées ezoya lelo. Peut-être Ken m'a pas pardonné na baguerre oyo eleka na kala, mais bien sûr otali preuve ane. Non, écrit, écrit wapi? Administration wapi? Yo, tant que naopese boye, ntango namoni ke non, bakomi komema nga na bandenge mosusu, tu vois, bakomi olukela nga barubrique. Je veux aussi ma personnalité oyo nazalaka nango, parce que au moins, moi j'ai commencé le succès, c'était pas film na film. On m'a connu, c'était pas film na film. C'est que je prends courage que dans la vie, nayebi que il y a le haut et il y a le bas. C'est comme so longwe mosala mpona Ferre. Non, chaque chaîne a na ligne éditoriale nango te. Omoni, le problème eza nini? Nga akutana na Frank Stema. Frank Stema ayebisanga: "Tita oa mayele, faut longwa na délire." Omoni? Oza mayele, faut longwa na faut nalongwa na délire. Frank Stema, Frank Stema ayebisanga non, aa na problème te. Frank Stema, il est aussi, il azalaki mpe encadré chez Ken Piana Makisi. Oui, bonjour, bonsoir, ça dépend ya air bozolanda biso. Géri Kobetox na bino yeyo 207 de la presse, votre humble serviteur, mobali ya litutu ya mboma na zolo, préfet de discipline, mokuwa moko de la presse. Nayebisaka bino à chaque fois, confiance bopesanga, nasalelaka bino kaka mosala. Naza wana mowumbu na bino mpona kosalela bino mosala. Baactualité ezoleka surtout na Congo, internet, YouTube elingi otika biso kimia te. E lelo tozolobela mwa makambo ebele par rapport ya oyo ezoleka na internet. Merci beaucoup na baabonnés tout bolandaka biso. Bokontinaka kos'abonner, bokontinaka kos'abonner mpo esalaka biso bien. Alors merci beaucoup na mama Bela Dinganga, bambote na yo ebele, sans oublier mama Pasteur Titi La Source et sans oublier Dani Nzila na Dible, bambote na yo ebele. Nancy Zingu Penalty Valable, sponsor officiel ya émission na nga Loba Vérité, et manager spécial mama Hélène Mvuzi. Yebisa ser na biso mama Ladi, mère double, atala mpe côté ya Congo Kinshasa, parce que na Angola ça a aidé bato. Aujourd'hui pour vous, je vais recevoir Peggy Titan. Tosali mwa mikolo ebele nayambi ye te, mais na préféraki lelo to nayamba ye. Soki bozwa yango analyse, analyse, soki bozwa yango condamnation, condamnation. Peggy Titan aza na mposa aloba oyo nyonso to eza kati na ye, et surtout makambo ebele ebele ezoleka na internet. Mwa songisongi yanga so nasali émission, nasali songisongi te, fièvre esalaka nga na pokwa. Faut tosala mwa songisongi et puis toloba vérité, parce que Congo ya lelo ezosenga, il faut vérité. Alors ndeko na ngai oyo aza na machine kuna, fongola mpena caméra, les mariés quoi. Omosentir mpena ke bacaméraman mpena nde bazalaka bamoins sérieux, mais joli mpena azalaka sérieux. Osentir mpena na alliance, mobali ya bato. Bonjour Peggy. Bonjour Jerry Cobetos, bonjour na fidèle internaute tout bazolanda biso na émission Loba Vérité. Je dis aussi un grand merci na bato vraiment bazo soutenir nga, ba tikanga te. Merci na Charlie Boutique, Charlie Lubulu na Istanbul. Donc bato nyonso baza na besoin ba retrouver catalogue ya Charlie Boutique, aza sponsor na nga. Donc babeti kaka Charlie Lubulu, Charlie Boutique na Telegram, donc ba omona. Merci aussi na deuxième sponsor na nga, Raoul Itona Motema, Karine Zololo. Oh, napesi mbote, pourquoi pas Jolili à Talencher et annonce Clairbeau Boulamino, garçon de Paris, le baby face Junior Chama, papa na Jos Naetan, Chimène Ilonga, Laetitia Chomba, bandeko tout ba na Paris oyo balingaka Peggy Titan, amigo Ngombo, mokonzi ya commune nyonso ya ville ya Kinshasa. Donc napesi kaka bato nyonso oyo bazosoutenir nga moralement, physiquement ainsi que spirituellement. Napesi mpe mon pasteur Lems Landa oyo aza séjourné na Belgique en ce moment, napesi ye mpe mbote. Merci na yo ya Géri, parce que nazala vraiment reconnaissance oyo nakoma lelo Peggy Titan le parallelo, parce que Ocontribua mpe na mwa conseil, ocontribua na makambo ebele. Vraiment tobanda mpe ensemble. Lelo je pense que tozo émerger. Je pense que tolinga tochange mwa façon bato bayeba ye biso. Tozala vraiment na façon moko boye, tant que baintellectuel, tant que bato tokenda vraiment chic quoi. Tolakisa yango cette fois-ci na YouTube. Très bien. En tout cas, botika mpe napesa mama Blandine Basele bambote esika to cadre oyo tozosala émission, boutique Boucle Création na kwa Isangila na Isangila 23. Donc mwasi moko abengana Chine, abengana Dubai, abengana Turquie. Donc soki oye pene, okozwaka bela na bela, parce que ye azalaka na Belgique, yaya ya bato ya Hervé Basele, Junior Basele. Donc mwasi moko ya bolingo, ya kimia, aza kwa babaso balingi bagrimace ebele ebele te. Yango nalobaka ke soki Nzambe azalaka pressé te, mais ye moto alinga abota Yesu. Peki Tita, ce que moi j'ai remarqué na entrée de jeu na yo, oti mama nga songisongi. Na ndeni ya jeu. Otangi des sponsors, otangi na pasteur. Donc so ozwi basponsor mibale, ozwi na bapasteur. Non, ce sont des gens déjà oyo baaccompagnaka déjà, bazala nango, parce que moi on m'appelle intelligent de la presse congolaise. Naza garçon na banda bamakambo ebele liboso ya bato ebele, et puis bato badécouvra ngai. Tu vois, kosala interview avec Fally Ipupa en français, c'est pas donné à n'importe qui, tu vois. Donc aujourd'hui bato badécouvra nga par rapport à savoir faire na nga. Naloba yango, na mpe moto ya délire pour na moto ya délire, mais au moins so natie mpe sérieux na sur mpe makambo yango, je pense que nakoka yango. Donc bato wana komona yango mabe te, eza bato oyo nazalaka na bango déjà, parce que omoni chroniqueur aza kwa musicien. So oza musicien, ozosala succès, oza na bato te, seke oza nul. Nga sikoyo, tant que Pegi Titan, na banda na bakarine Mokonzi, nazala na balekechu. Tala bamasa na nga lelo ndenge bazo émerger. Donc ça veut dire naa na nga mbiaka te, naa na nga mbiaka te. Je fais 4 ans à l'internet. Yo tikali. Oui, nasala na nga 4 ans na internet, mais aujourd'hui olelo Pegi Titan. Na internet na ina no voyage comme ataki déjà avion. Non, nasala 2 ans, na voyagé 2 années, oui, 2 années, 2018 na 2019. Oui, wana, ouais, wana, ouais, wana premier voyage na 2018. Après na 2019 naokende, naosala une année, naozonga na 2020. So mama ngo ekatana boye, Pegi Tita osila, et puis na bato mosusu nde banda otongo, parce que nga awa ezalaka sans tabou. Bato mosusu banda otongo babi Pegi Tita okende, ezaka bajeu bamibali baokende makambo bakipede yango esila. Soki mpe jongo aboya ye, bavoyage yango yaka su te po ani? Non, bah voyage yaka. D'abord moi j'étais allé d'abord ne nakenda liboso ezali pour la Coupe du monde. Deuxième fois nakenda kozwa formation ya management ainsi que ya ça ya communication audiovisuelle. Nakendaki, je fais une année, et puis tant nasilisi, nazwi brevet na ngai, naye kozonga. Tant naye kozonga awa, nabandi mpe koémerger et tout et tout, naye kota STV. Après STV, Ken Piana Magizembe ayomonake non, garçon apezaka, ayobenda nga nde je travaille en collaboration avec Ken Piana jusqu'à nos jours. Donc naza moto mo boye, so ozoloba nango osila, ah, ya Jerry Cobetos 2021, so te nalobi so otali te na bachroniqueur te, omoni neti makambo bavoyage. Ngam na bandango, ngam nalobaki no chroniqueur kala ezalaki ke amoi moto auti poto, il faut atambola na nsima na ye. Nga ta naye kotalaki, oh, mais biso batalaka na biso na poto te. Boyebi bakarine Mokonzi bakenda bapoto grâce na ngai. Bato ebele baza wana, tozala. Ouais, akenda poto, c'est grâce à moi, Pegi Titan Parallelo. Oh, mais Karine asala témoignage ya vie na biso. Naza lelo na poto, c'est grâce à Pegi Titan le Parallelo. Bobike Karine Mokonzi akenda na Héritier Watanabe, barefula ye, aye okende su deuxième poto, barefule ye, akoma okende baalgérie na ye. Nga Pegi Titan, moto nayebisa ye na bino okende par Russie, Russie okota, nabengi ve na ngai Edi Schengen. Karine asala so obeti témoignage ya Karine Mokonzi, atanga bacamarade te. Babongo aza ingrate. Héritier moto asala ya bimise na Russie te. Te, Héritier Watanabe te, Héritier Watanabe te. Ngai na biso vérité, je connais l'histoire. Bato basala cotisation, eza bamama na biso bachinois, bato bande kosoutenir Karine, babimisa mbongo na bango 4000 dollars, parce que Karine ntango akoma Russie, anofanda epa na biso. Na Russie? Epa na biso. Oh bon, dans le pont na Russie. Moi mon papa, moi mon papa il est russe. Papa bino aza russe? Mon papa il est russe, Ami Singoma. Yo nde oza wana postule te, ata mwana bameka. Non, nga papa na nga a changé nationalité, mais moi je suis congolais. Papa na nga nde achange nationalité. Oyebi kaka mboka oyo ndenge ezalaka, azwaka opportunité kuna etu etu, abota mpe kuna nde azwa, akenda kala. Baleki na nga baza kuna, baloba te te, katana te, parce que je suis pas pressé. Nga nde na boya Géri Trobetox, natambolaka na poto te, natambolaka na poto mpe nakenda mpe Arménie, mais mpo na famille te. Quand na 2018 na voyagé deux fois, après 2019, na 2018 nake Coupe du monde, après nakokende Arménie wana, nakenda na ndenge ya internet. Nakenda na ndenge ya internet. Otangi nkombo ya Ken Piana, amonaki ozopese yango, azwaki yo na mosala. Internet eza église te. Pegi Titan désormais na fimbu na fimbu aza. Mais bien sûr que oui, c'est la vie, hein. Naza mutu parce que eloko moko boye, mutu moko toyemba, au lieu okangela moninga kanda sans raison, au lieu ofinanga sans raison, yaka nalakisa yo secret. Secret na nga eza Yesu Masiya. Ya Géri, nasimbakisi te. Ya Géri, ya Géri, nga na bandi, yo oyebi, yo ave na nga. Ya Géri, na bandi zela. Ya Géri, ya Géri, na bandi internet na 2017, 2018, nazwi succès. Bato ya poto babenga Karine Mokonzi, mais garçon moto omona amayele moko dega. Karine asalelanga video oyo oyebi, abi Pegi Titan, nzelanga na oya 2018 aya nzaka te. 2018 mbala moko nazwi mbala moko succès ya dégâts ya fou. J'ai rien à prouver. Donc nde naza boye te, naa na kisi te, nasala mpe kipede te, nasala yango te. Famille, mais bakizaka yo risi wana, ezalaka nango makambo akopa kipede. Non, eza faut comprendre te, jalousie eza makasi na kati ya internet. Bato oyo mosusu oyo lelo basala kombo te, so bamoni ke non, wana bato lokwa, bato lokwa bave na biso, babeda nani, babengaki na Junior de Malemba, po Junior de Malemba aza frère na nga, aza frère na nga, toyani même âge. Omonaki bato lokwa bajunior Lembalemba na bakinshasa babengaka mpe Gitita. Omona makeno bato ebele na bakinshasa, badirectrice surtout, so na ntango basei nazali na Manike yango, omoni bakatanga contrat. Naza moto oyo lelo contrat te, totelema wana, parce que yo okomaki moto oyo akoki koyamba Manike na fimbu na fimbu, ezalaki yo par rapport ya mosala na yo. Donc bakata yo contrat mpo okomaki kokende likolo, to balobi ozosala lisusu mosala malonga te, otala. Bachance eza différent. Omoni, biso nyonso tokozalaki non, beaucoup sont appelés, peu sont élus. Omoni, nga naloba yango, je suis un véritable youtubeur. Nazwi chance na YouTube, na bateva Kinshasa na, donc nabeta nzoto oyo balobaki non, nabeta motu mpona nabima. Natalaki, ah, bave na biso mpe bazalaki wana, toyebi, yebi kaka makambo. Mais ntango na ye na YouTube, au moins lelo Pegi Titan naza marque ya déposé oyo motu tout, eza musicien, eza comédien, so akutani na nga boye, ayebi ke ah te, ce jeune asala mosala bien. Mpe en plus lelo bato bakoma tala YouTube na Kinshasa. Obisiko non, omoni, eloko ya kovirer, c'est trop dur. Moi, je suis pas venu ici nabi, faut na changer façon. Je suis pas venu ici pour na régler bacompte avec des gens. Ken Piana, pour moi, azalaki, aza mutu moko. Aujourd'hui, je dis que non, il fait partie de ma vie, parce que babi loboko elesaka, elesa, elesa yo, eza loboko oyo babwanganaka te. Tu vois, j'ai été là et bango moko lelo bajuge bon que Pegi Titan azala lisusu na biso te, Pegi Titan azala viré parce que Te, zela nanu. Nyonso komi so ozobomba makambo, zela nanu. Yo ye na chaîne ya bato, bayebi so kotambola ya chaîne ezalaka boye. Soki yo komosala makambo mosusu contrairement, eloko bavire yo parce que na chaîne ya Ken Mpela, koma oyo kociter kombo affaire na chaîne. D'abord ngai nde naya na kati ya fimbu na fimbu ya Géri, toloba vérité, bayebisa ye ngaki nazala une église au milieu du village, nazala, oui, nazala nakotaka partout. So otali preuve en est non, écrit, écrit wapi? Administration wapi? Ah, yo okamusanga, oloba chef. Pourquoi pas oyebisa bango te ke Administration, administration, c'est trop dur. Loko changer mot mosusu. Moni changer. Non, tu peux parler l'administration de, la, de notre chaîne Fimbo na Fimbo, parce que là, il n'y a pas l'administration. A dit verbalement et j'étais là. Je pense que nasali mosala na ngai en bon et en forme. Bato bamoni ndenge nini namemi mosala na ngai. Mosala na ngai eza négatif te, eza posé. Non, non, eza poté ya Géri. Moi, je veux pas de polémique. Moi, je suis un chroniqueur, je suis un chroniqueur musical. Je suis là pour propulser des artistes et musiciens sans exception. En parlant de Ken Piana, on voit directement Fally. Mais moi aussi, je suis Fally. Non, moi, je suis Fally aussi. Non, eza bongo te. Au moins le premier eza nde nini? Totambolaka selon ligne éditoriale. Ligne éditoriale ya chaîne na biso, tout le monde le connaît. Oh. Mais je suis nalobi, nalobi, nalobi ya Géri, naza moto, naza moto oyo chroniqueur ya liboso abanda délire, abanda mafinga. Yo yebi yango te. Yo. Oh. Oloba ye moto abanda délire. Yaya, na équipe nationale, omonani na ya bafungolanga champagne, balatisanga zambala. Peut-être naomona nde baretombées ezoya lelo. Peut-être Ken m'a pas pardonné na baguerre oyo eleka na kala. Mais bien sûr que oui, parce que si je vois aujourd'hui, naza na problème na ye te. Nasenga ye pardon, nasenga ye pardon. Je suis dans sa chaîne lelo, nazo émerger calme. Motu na moto aza na baambition na ye, ozo comprendre. Mais au moins ke naza wana, peut-être je vois que Ken Piana Magizembe, il a gardé de choses en moi. Parce que balobaka pardon eza force moye libéré. Omoni, na temps wana tozalaka na rivalité. Oyebi yango ke bakari biso. Oui. Eh, siko siko ba sero na olobaki nazalaka na kombo te. Ah ouais. Ba journaliste oyo tomona lelo bazo brûler lelo, babanda koyamba nga na l'époque là. Nakotya bango bazini kumbi, bamantie bonche, bavaldi tambwe, bamartin engi, donc baza ebele oyo moke na série wana. Déjà nga Pegi Titan ya géri, nakanga YouTube oyo 2 ans, 2018, 2019, ya dégâts. Nayebi te, ozolinga osala biso nini? Olinga odémentir ke olongwani mpona makambo akomba Ferre te, to ezalaki baproblème? Non, eza, omoni, parfois les rumeurs sont vraies, tu vois. Moi, le problème que non, je suis en train de nakoki kolamenter te mpona mwa moke te. Omoni, nga mpe na famille apasi te, ozo comprendre. Omoni, tomona yango, soki oye place moko bakangeli yo porte, ozomona ke non, ça marche pas. Basalaka nini? Etant que mutu lokola nga Pegi Titan, ke naopese boye, ntango namoni ke non, bakomi komema nga na bandenge mosusu, tu vois, bakomolukela nga barubrique. Je veux aussi ma personnalité oyo nazalaka nango, parce que omoni Boye ondire c'est comme so longwe mosala mpona Ferre. Non, chaque chaîne aa na ligne éditoriale nango te. Omoni, le problème eza nini? Nga akutana na Frank Stema. Frank Stema ayebisanga: "Tita oa mayele, fo longwa na délire." Omoni? Oza mayele, fo longwa na Eh, fo nalongwa na délire. Wana Frank Stema? Frank Stema. Ozofunda ye directement? Frank Stema ayebisanga non, aa na problème te. Frank Stema, il est aussi, il azalaki mpe encadré chez Ken Piana Makizembe. Moi, je peux mettre la confusion entre eux, baza bafrère, tu vois. Eza mpona bongo te. Moi, nga na okamwa, même si aujourd'hui on me vire de fimbu na fimbu, mais longo elingaki Pegi Titan te. Omoni ya géri, okosalaka expérience moko, ozwa photo na nga, otiango ata na la mama, otiango ata na le news, batangi kaka "citer le nom de ces chroniqueurs", il est qui? Omona na bata Kinshasa, bato tu baza na batangelo Pegi Titan, Pegi Titan. Motu moko aotuna oteke oyo nani o. Déjà nga naotala déjà valeur na nga, ozo comprendre, naotala valeur na nga. Mais au moins, ce que je peux accepter, je peux accepter kofina mutu na baniveau bongo. Omoni, faut kozala clair. Non te, omoni, le problème c'est quoi? Ngai kuta oloba bato Ferre. Ngai nasali émission, mona Mike Lokamba, namona commentaire mo motu moko azoloba nanga: "Ah, Pegi Titan, yo olingaka Ferre te, pourquoi?" Yoyebi combien de fois ngai nabundela Ken Piana Magizembe, même epa bato oyo bazalaka na quartier na ngai? Comment yo Ken ayaka boye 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 na bino? Non, il fait son travail, eza ndenge na ye. Parce que lelo oyebi ke chroniqueur nyonso akoma oluka place ozala à l'aise. Si lelo Ken Piana parle de Fally Ipupa, je pense que non, moi je peux pas nier, parce que aussi moi je suis natif de Bandal. Fally, c'est mon grand frère. Fally Fally afandi pa na biso, parce que bato mosusu baotanga nkombo Fally lelo, bazalaka na mboka, bayeba Fally te. Bana bazali na mboka? Te, ah, nayebisa yo te, bato ebele kaka ekomaka yake non, Fally Ipupa, Fally Ipupa. Mais moi aujourd'hui, Fally Ipupa eza nango te ke non, je veux une grâce et tout et tout. Nga nakozwa grâce par rapport à mon travail, nakozwa grâce te par rapport ya opportunité, tu vois. Aujourd'hui, c'est que moi je dis, bato batika koloba oyo ya mpona Ferre. Non, au moins ke Ken Piana aza mokolo chaîne, si il a pas accepté ke nga nazala wana, c'est bon. Mais eloko nga nde nasepeli te, c'est l'hypocrisie. Eza lokola moto otya edodane, parce que eya koyo ya géri so na ye, eza lokola yo ya géri. Si je viens chez toi, oyesinga: "Pegi, naa na posa te okota na ndako na nga", est ce que na oboya? Namonaka nde niveau ya 12 oyo babeti. Te, eza nango 12 te, eza non. Omoni, eza 112. Te, eza nango, eza nango question bongo te, ya géri. Oyebi ke nga nalobaka grave, est ce que oyebi? Nalobaka grave. Frank Stema ayebi so nde bima na délire. Te, ayebisi nga bima, non, ayebisi nga na bima na délire te, parce que so otali baémission na nga mpe nasalaka na filme na filme, au moins malgré que y a la polémique, tu sens il y a l'intelligence. Yana moto mosusu aosala ne polémique, mais tonneau vide. Yo omona, yo omona ondire neti banani, Pegi Tita? Omona mwa motu ke aosala aventure na français, mais ayebi ne pango te. Neti banani? Ntango ata moko. Non, ya géri, omoni, ngai na baniveau na ngai na baminute oyo nde na boye, masala ngai moko atombola, ayebisi ngai boye. Namoni ke lelo d'autres personnes bameki kosakana na ngai, c'est parce que moi-même naza ngai conscience. Mais cette fois-ci, on va voir. Au moins YouTube, YouTube eya place ya motu te. Eh, mais au moins kaka so balobi vérité. Eleze bato te, mais au moins ngai nayebi ke bato otunga na leza, nakoloba vérité. Nasenga Lekechu pardon, aza frère na ngai, yo oyebi, yo kuta oyambanga. Nasenga bato ebele oyo nasala na bango lelo, bamike Lokamba, nataka bango. Et puis bato mosusu baoloba bapardon, osengaka bato, yango ekitisa o makasi. Non, ekitisanga te. Ya Géri, ya Géri, nakuta chaîne na biso, pardon, vraiment, 96 000 abonnés, mais ngai abeta 6 mois, ekoma 100 000 abonnés. Wana siko force na yo. Oh, ata ozalaki ebele ya bavaldi tambo baza wana. Oye, le problème eza nini? Cerveau monteur ya chaîne wana que je sali, c'est Ken Piana Magazine. Po ata cerveau monteur, biso toyaka lokwa bamabanga moto, oyaka po atopose mpo na ndako etombama. Maintenant, le problème eza nini? Pege eloko nini asali? Parce que babi, un vrai père ayokaka tous les deux matoi, un vrai père aconseillaka mwana. So omoni ke non, boye, parce que on a chaîne na biso, faut loba yango vérité. Nga d'abord ebandaka na batemps moko boye, oh non, ozotalema te, oza na problème nini, blocage longo epa na bino. Ah, o boye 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 te. Ngai boso ezalaki bongo, ezalaki liboso bongo, ebandaki na bongo. Ah, naza na problème te. Nakenda même nasola mama nanga, mama nanga biso, ngabi oh, ngai nini na boye, yo kutu nayebisa mama ya biso te, nayebisa mama ya biso, parce que na nomona te, namoni bato lokola bakarimi Biasaka baobenga nga, bato lokola baraoli Tono, bato baobenga nga, oh tita, nde nini etalemaka te. Cette affaire a déjà commencé avant, tu vois. Mais au moins ngai naye kocomprendre eloko moko: mutu soki alingi epa na ye te, basali nini? Batikaka. Ya Géri, je suis pas venu ici pour me lamenter. Moi, j'ai commencé le succès, c'était pas film na film. On m'a connu, c'était pas film na film. C'est que je prends courage que dans la vie, nayebi que il y a le haut et il y a le bas. Toutes ces choses, babiloko ya boye eyelaka biso na vie, faut tolingaka, toprêtaka mpe attention. Pegi Tita la caméra. Oui. Lobi lobi oyebisa biso tosabone na chaîne mpo nayebi ke okoma boss. Non, pour Pardon, papa. le problème eza ne Pegi Tita, nasengi pardon, tala caméra. C'est bien pour cet encouragement. Aujourd'hui aussi, je mérite d'avoir une chaîne. Je le mérite aussi. Parce que tous ces... Non, parce que toutes ces personnes-là qui... Léon Nzambe, apesi bango mpe opportunité, baotanga bakomona bango, pourquoi pas aussi moi, Peki Titan? Donc nakoki konia yango te. Merci pour ozalaka mpe prophète, merci pour la prophétie na yo. Je pense que ngai nazwi yango, idée yango oyebi. Baviraka yo mpo otali kaka koma Ferre mo, bavire yo. Ah, ya Géri, ya Géri, tika Ferre Gola, tika Ferre Gola, l'artiste na biso, artiste na biso abeti biso Dynastie, bamoure ya bonne musique, ya bamoure ya bonne musique. Ya Géri, na mwana Bondal, na mama na moto esprit. Naza mwana Bandal te. Au moins, le problème eza nini? Je vais garder de bonnes relations, mais keba mpe so motu na ngai ere edokaka. Ah, nayebisa bino vraiment, na bino booloba biso oza na blocage, ebongo bato bwana bango na famille na bino, mpo ani bato bokendaka kosambela mpe babikisa bango te. Voilà, merci beaucoup. J'espère que nakokanga Pegi Tita ta ebele te. À retenir, bato ba retenir Pegi Tita aza na palais to sibiti so bengi déjà poto po otaki koma sponsor mibale na pasteur. Donc côté déjà sponsoring okangi, spirituellement okangi déjà pasteur po ezomonana ke déjà okomi na ligne ofongola chaîne. Ngai jusque là, patron na biso Ken mpe na Magizembe, bato kaka baoloba barumeur. Ken nano ayebisi ngai te ke omoni. Le problème eza ndeni? Soki Ken Pia na Magizembe ayebisi nga Pegi Titan alingi na chaîne na nga te, là je vais prendre des décisions. Ah, mais naza namoni ke patron na nga, nasololaka na Ken na bien, nasololaka na Ken na téléphone chaque fois. Omoi tunanga ni Ken amotia mabe te. Le problème eza ke Ken, il est mal entouré, je te jure. Bolongo ekoma kaka bureau mal entouré. Non, pour moi, poni ngai nde naza boye na devant Nzambe, soki nafandi lelo na ye, yo nayebi ke loboko oyo eliesa yo, balobela yango mabe te. Omoni nga so lelo, nga Pegi Tita, na telemi kaka boye na télévision, ah, bato bamona nga mama na ingrat, vaut mieux ke nalakisa bacapacité na nga, tu vois. Nga na le problème eza ke patron na biso ayeba ke bato oyo abuleke no balingaka ye, balingaka ye te. Bato wana balingaka kaka shit na ye, amona bango pembeni na ye, amona bango te. Eza na bato ebele Ken azalaka na bango, balobaka na Ken ke Ken toleki yo na aspect ntaa na makambo, mais bovivaka na nsima Ken. Eza na bamakambo ebele omoni nga. Nini baleki Ken na aspect? Oui, baleki Ken na aspect na bamakambo. Bato ebele kaka bazalaka proche ya Ken, mais moi, comme je suis là, nayebi te soki mutu oyo bien mutu akobimisa voice ou bien mutu moko alobaki non, Pegi Titan kutana ye nanga atongi Ken. Non, je le protège, je le protège comme je le vois, comme mon grand frère. Je le vois comme mon grand frère. Mais soki bato bazoyina nga epai na ye, parce qu'il m'avait dit l'autre fois, omona motu moko bafandi, mais naotake Karine Biasaka ayini nga te, naomona bato ya poto bayini nga te, parce que bato bayinaka nga epa Ken ke baosepela na nga te. Qu'est ce que je le fais? Est ce que bato baza oyo oyo bazalaka na Ken baza plus parfait ke nga? Ngai mpo na telefone na ngai eza kokanga, onga oyoka vraiment makambo bato baoloba, bato baoloba, oh, bavoice ezali te, oyoka me te, omomona make no, bato baoloba ke Ken asali yo, yo osala Ken nini? C'est quoi en fait? Mpo na nini même na baémission bamoni ke Ken atangaka kombo bato misusu? Mais moi aussi je le travaille, je dis ça, je fais, nasala travail moko ya sans chagrin, sans ye mosusu ke nalobaka Ken nazwaka mbongo ebele, nga naozwa boye. Non, natikala mpe kodéclare salaire te te. Nasal, non, non, même pas. Nasalaka mosala moko na chaîne wana avec tout amour. Voilà, merci beaucoup. Bambote. Donc te, naolinga bo épargne d'abord Ferre Gola na mambo wana. Eh, bo épargne ye te. Eza question na longwe te. Problème eza ke bahumeur ezokende parce que bato bazomona nga te na 1. Il faut loba ngo mpe vérité ya gérer. Est ce que mikolo ozomona nga neti nalobi, nalobi te, omoni neti na minute oyo nga nakozanga moto atourne na ye, mais naa na palais oyo oyambi nga, ozo comprendre ke bato nde rumeur ezobima, bato baomona nga te. Pourquoi? Naobela te, naza na eloko moko te, naza à l'aise, mais pourquoi nazotourne te? Mais je essayer au moins d'éclaircir de gens que tout le monde n'est pas parfait. Ezala papa aboti yo, ezala mama, mama aboti yo, ezala ndeko, ezala pasteur, ezala nani, mutu moko aza parfait te. Biso tout toza na baproblème. Nayi kaka na adresse message mo na baabonné ya film na film. Moi, Peggy Titan, je suis là, naza wana, sauf que staff technique ya Ken Piana Magizembe oyo balingi lisusu te na participer na, ah, ya gérer, ah, ya gérer, ya gérer, ya gérer. Je suis sûr de moi. Omoni nga na parallelo, oyebi komona na parallelo, oyebi koma France 24 te, France 24, Fally moto apesanga, Fally te. Esa eloko moko te. Balobi limité précède la gloire, l'orgueil précède la chute. Te, sikoyo te, na valeur ya Peggy Titan, je pense que nayebi nano te, nayebi nano te. Je préfère mieux souffrir. Donc napesi mbote na bato tout vraiment oyo basoutenir nga. Mais ya gérer, il faut nazala ma bref, hein, parce que namoni ndeko na nga oyo olobela nga awa mpo aza bref, bato bamona ke non, moi Peggy Titan, je fais plus partie parce que balingi ngai te. Je fais plus partie parce que déjà quand on me parle déjà de la vérité, tant yo ozoloba 12, nga naloba ni 112. Babiro mpe baboza mal entouré, donc biro asouffle yo. Te, non, nazwi décision te. Le problème eza nde nini? Nanu nayoki te na monoko ya patron. Ya géri, toyeba ngo mikolo ezali koya. Napesi mbote na papa Henri ozolanda nga depuis Belgique, Anse Luzolo. Napesi Anse Luzolo Fantomas. Ya géri, ozomona te ke nano na change attitude? Ozomona yango te ke te télé 50 te, ya géri, nalia télé 50 te. Ya géri, eloko ekojuge biso, eloko ekojuge biso eza télévision. Ya géri, makambo eza makambo ya kala, nasala yango kala. Je suis pas là na ye awa te mpo na au moins tunanga nini. Au moins je dois le respect na Ken Piana, malgré que non, bato bakobenge ex patron na nga, mais je le dois le respect. Nazolakisa ye ke naza ndenge wana te. Omoni bamasa na biso babengaka nani, Jubek, oyebi tia nini asila? Jubek asila. Oh, bo Jubek ocompare na Peggy Titan te. Jubek asila pourquoi? Akutani na Nzambe ya Ken oye olongo epa na chaîne ya mutu, banda ofinga mutu ta lelo. Nga sikoyo naa na besoin na te, ozo comprendre? Parce que omoni, tunanga nini, naboyi te. Mais émission na yo eza Loba vérité te. Ngai naboyi na nga ke non, nake boye, nabandi soki kofinga bato, nabandi koloba boye, naza na besoin makala moto te, mais naza na makambo. Voilà, merci beaucoup. Bambote Cilia. Napesi Karine Zololo, motema Liberté Closet. Mbote Karine Biasaka, motema Rolitono, mon sponsor officiel. Donc napesi mpe mbote na Charlie Boutique, hein. Charlie Boutique, Charlie Lubulu, eve na nga moto aosala nga so omona nga nazala boye. Napesi Claire Bobula Mino, garçon de Paris, Mado Bula. Napesi Paris mobimba parce que non, nakoma Paris te, mais komona ngai ebetamaka na Château Rouge, ebetamaka na baplace wana. Voilà, merci beaucoup. Là, c'était Peggy Titan. Malgré tokie na ye, parce que na bai na omesana na ye te. Mais bref, Peggy Titan, bomoni kaka, oyebisa bino bosabone. Ferre Gola alongwisi Peggy Titan mosala, malgré azoboya. Me botika nga na lobango, bazwaki ye mpo azala au milieu du village, baboya azala au milieu du village. Et puis nga mpe na balikama au milieu du village yango mpe na Congo, nakomeka na osa test au milieu du village. Merci beaucoup na bandeko tout bolanda biso. Je suis pas venu ici ko se lamenter, naye mpe kosenga te ke o pardon ya kobondela te. Babi, quelqu'un connaît sa valeur en soi, donc je connais qui je suis. Vous comprenez? Étant qu'un être humain, je connais qui je suis. Non, même pas. Voilà, merci beaucoup. Tokutani na émission ekoya. Bambote ebele na bino tu bolandaki Géri Cobetox. Bosupporte nga bongo, Géri Cobetox. En tout cas, nga kisongisongi pene esalama mpo na nga. Naza parmi bato batia songisongi na internet makasi na wanga nango te. Je suis responsable ya songisongi na internet, je suis responsable ya badélire ebele ndenge mpe Peggy Titan ndimi parmi bato oyo, malgré nani, ndeko na biso Kevin Panda Legecho aloba ye moto abanda makambo kofinga. Mais lelo todécouvrir Peggy Titan moto abanda. Tokoluka toyeba nani abanda. C'est mon vieux. Voilà. Que je Voilà, merci je beaucoup. Le salue depuis Paris. Napesi mpe Gloire Olangi mbote, napesi Ardi, Ardi Warion, napesi mpe mbote. Donc napesi bato tu balingaka nga mbote. Voilà, bagaulois, mutu na bino yeyo. Bagaulois, bawario, bino tout, babérets rouge, boyamba Peggy Titan, aoyebisa bino bosabone. Géri Cobetox asilisi, bokende sikoyo kodiscuter. Polémique sikoyo ebanda, nani aza na raison, nani aza na tort. Sponsor officiel na Sizingu, penalty valable. Mama beta nzete na mai, mai mapasuka, Gérard Leka. Mama Ladi, mère double na Lyon, yebisa ndeko na mama Hélène Mvuzi atala mpe kote oyo mpo Géri Cobetox aza kaka ya bino. Tokutana la prochaine occasion soki Nzambe azongi te. Peggy Titan. Mama poto mpe basoutenir ngai, mwana bango parallelo mpona baconseil basuccès te te, eloko te ya Géri. Nayebi ke bakosaki yo déjà na ndako ya Ken, yo senga yo déjà bakotisa na ndako. Voilà, bye.